ndenge eza tout droit boye donc nagumbi boye oyo eza na se oyo boye eza na se nagumbi tout droit oyo nagumbi boye sikoyo nazokotisa madusu oyo na kati faut vous forcer voilà. Voilà. Oya suka yango siko oyo oyo basongi siko nakotisa na madusu oyo eza 4K donc nabumbi susu boye awa malamu obongisa yango deja na madusu mpo okelela te ndenge akokotisa voilà voilà awa sika osali nini emema ti baessaye biloko akomekela donc oyo eza ti baessaye oyo efanda bien comme ça soki nasali expérience nanga na ici nazwi natelemisa ou bien soki nalingi natia po eningana te natiki yango awa nazwi eloko nde tosala nde tokomona na baexpérience oyo tobanda osala voilà wana ezalaki donc oyo na français babengaka yango tube à essai na lingala emekeleli elakisi eloko oyo bamekelaka na yango pona komeka tomona donc so olingi omeka mwa likambo boye otya mwa awa otali na moke ndenge esali voilà avant okende osala yango na monene bamekaka na eloko oyo donc il faut kosala keba soki osimbi yango malamu mpo eza na molangi eza molangi ya poso ya pete soki ekwei epasuki ndenge eza boye eza quand même table makasi to tosoni yango table makasi kokanisa te eza mwa molangi lokola aliseki boye te soki tozwi boye minerval na ope esili donc il faut kobatela yango malamu yango namoni tosaleli emema oyo tokomeka sikoyo komona mwa ndenge ya kosangisa ndenge tomonaki sanga na nani kosangisa ekesana sangisa esangana tokomeka kotala oyo eza mwa biloko mike ya labo ya elukelo na français babengi laboratoire neti mwa oyo bomoni eza kokola mwa kopo oyo babengaka yango bécher na français pe babengaka yango bécher na français ta mosusu balobaka bécher me nalingaka baka bécher eza kopo ya komekela me basalela yango mpe mosusu otie mwa tokomona otie mwa eloko na kati ozomeka ndenge ya kosala oyo na lingala babengaka yango molangi ngongi moni ezaka ngongi molangi ngongi na français babengaka yango Erlenmeyer yango mpe tokosalela yango mpona komekela mwa biloko bon oyo babengaka yango éprouvette graduée wana na français éprouvette graduée mais na lingala babengaka yango kopo ya mindelo donc mosala nango eza ozwi mpona koyeba mondelo ebele ya mai nini to ya nini ya kisi nini ozwa yango moni eza na bamililitre ndenge tolobi kopo ya mindelo oyo eza emekeleli oyo eza emekeli mindelo donc ye emekeleli mais mpona koboya confusion ye totiki ye na nkombo ya emekeleli mpo bamekelaka nango biloko ye tobengi kaka kopo ya mindelo voilà eza na bamesure neti 10 ml 20 banzela wana ezolakisa ti neti oyo eza ya 50 ml bamililitre tukumi 5 oyo eza ya bamililitre kama eza pe na misusu ya minene ndenge tomona na mbala ya nsima oyo eza pe kaloka babécher mais yango ezalaka mingi mpona kotoka eloko kosopa na esika mosusu eza pe kaka kopo ya komekela
toza nango ba minene nenge beli na ba mesure na yango. OK. Donc sikoyo tokomeka kotala sangisa ekesana na sangisa esangana. Donc nazwa mai nazwi mai natie na mai oyo eza mafuta mbila tomoni eza nini eza makasi sikoyo tokosala nini tolingi totiango na moto tokopelisa moto voilà wana topelisi moto moni rouge wana ya makala ekolo kwa makala ekri topelisi moto tozomona kana se awa malembe ebandi konyangwama donc ezalaki makasi ekomi kokoma mai wana ata na ndako bomonaka ekomaka mai. Milangi oyo eza milangi moko spécial babongisa na laboratoire mpona kotia na moto. Eza te ke ozwa mulangi na ndako otia na moto. Milangi oyo tozalaka na bandako ekendaka na moto te po ekopasuka. Mais milangi oyo basala yango po etelemela moto. Donc atotiango na moto. Siko tosalelaka milangi po ko ezoleka na kati tomona kasi na bomoi boye nde bino boyebi tango tukalingaka mafuta tosalelaka kikalumu bomoni. Donc ezonyangwama ekomi mai hein? Donc tomoni peke mafuta ezoyanduka donc toyanduli mafuta yango ezwi mwa tempo ezwi tango mingi te po lokola eza moto mais po mai ekoma glace bon wana ezalaka pasi po tomona yango awa mais mai pe ekomaka glace hein? Donc awa toyanduli mafuta donc awa tolinga tolakisa ke eloko eza sikoyo tokozwa voilà comme ça eumela te na kotoka. Donc oyo totie mai nde nalobi milangi oyo na osalela nde bokosalela milangi oyo elengelama mpona kotia na moto. Muni so otali pembeni omona njake ese neti mai ebandi kotoka ekomi kokende milinga moni. Donc oyo ezobima wana milinga wana eza kaka mai hein? So tobi totia mofinuku tomona ke ezalaki milinga mais ezonga mofinuku ezonga plutôt mai hein? Voilà sikoyo toluka zipa oui comment ningisa poni ni milingi ezolinga ebima mais mofinuku ezopekisa milingi ebima mai ezotoka. Donc mai ezalaki mai moto wana ekomotokisa yango ekomokende milingi omoni awa soko otali awa omona mai donc molinga ezongi mai hein? Moni oyo nyonso na ndako bomonaka yango hein? Mais tolakisi awa po ozwa penda ide donc wana milingi ezolinga ebima mais mofinuku ezopekisa yango oka mofinuku ezopekisa yango moto wana ezosila omoni ezongi mai. Donc oyo moni mai kutu omotanga hein? Voilà ok donc tokata moto po etika kotoka. Moni ba mai wana donc molinga ezalaki mai voilà sikoyo eloko tokosala
tozwi emekeleli na biso tomeki kobakisa mafuta mwanta moi tosalela songe oyo na etutana awa po etanga na se te so totie boye tobakisa mwa mingi oyo eza nini mafuta ya mbila moni enyangwama sikoyo so tolobi tobakisa mai akipe mai ya moto te natunaka mai ya pio donc songe oyo mpe natie awa nabakisi moni ata naningisi yango boye omoni esali nini esali lokola esangani sikoyo tokotika yango epema natia yango liboso awa tokotika yango epema awa mpe nazwi susu mafuta mosusu natie na molangi oyo eza mafuta mbila nde totaki oyo eza mafuta mbila oyo eza mafuta ya l'huile oyo nazobakisa oyo omoni nabakisi mafuta mbila na mafuta ya l'huile mais omoni déjà ke esali neti ezosangana déjà donc naningisi yango mpe nazoningisa yango nazosina na loboko mpo eza bamafuta baproduit mosusu oyo ya somo osangisa boye te moni oyo eza mafuta mbila na mafuta ya masangu do mafuta ya l'huile asangisi oyo eza mafuta mbila na mai bokeseni bomoni wapi botala yango malamu oyo mafuta mbila na mai oyo mafuta ya l'huile na mafuta ya mbila omoni ke bolobana bomoni nini donc mafuta mbila na mafuta ya l'huile esangani ekomi komonana kaka neti eloko moko nzoka nde awa so otali na se omona mai so otali likolo moni mafuta awa po emonana bien tobakisa mai awa tobakisi mafuta ya l'huile donc oyo tokobenga yango sangisa esangana to na français balobi mélange homogène oyo tokobenga yango sangisa ekesana to mélange hétérogène po ozomonaka kote mai ezali kote mafuta mbila ezali mafuta mbila kutu na koyanduka nango esili ekomi boye et pourtant awa totie mai ya malili awa mpe mafuta ya l'huile ya malili voilà sikoyo soki tozwi mai na sukali asokola maboko mpona mafuta elonga toza sikoyo sukali kopo oyo eza na sukali na kati nazwa mpona kobanga ye sopana tokosalela
oyo bino nyonso boyebi yango eza nini mulongosi na français mulongosi na lingala na français babengi entonnoir. Donc totie yango boye nazwi natie sukali nazwi nini nabakisi mai ningisi na bandeli kolobaki nazo ningisa ngo nakangi loboko boye po eza mai na sukali soki ezalaki baproduit chimique mosusu nakotia liboko na nga te tokomona yango ntango tokóma na ntango wana nakobongisa omoni. Donc sukali emelami na mai. Donc sukali eza emelami po emelami na français balobi soluté et mai eza emela po yango nde emeli sukali na français balobi solvant. Siko awa tokomi komona lokola tozalaka na mai soki totiki yango efanda tokomona ekomi kaka lokola tozalaka na mai nzoka nde na kati wana tomonaki eza na mai na sukali. Donc lisanga oyo nyonso babengi yango nini lisangana na français balobi nini solution. Nde tomonaki oyo ezali lisangana oyo ezali lisangana te kasi eza sangisa po nini totie mafuta na mai esika moko kasi esangani te. Ok, voilà. Donc oyo tomekaki kosala biloko eza biloko boyebi déjà na bandako bomona ba mama basalaka yango ndenge basangisaka mai ya sukali mai na sukali oyo peut-être nanu bomona te mais mafuta boyebi mafuta l'huile so kosangisa yango na mafuta mbila tomoni ke ekomi eloko moko. Donc omoni ke awa ezongi susu makasi te awa mafuta mbila ezongi nango makasi po nini esangani te na malili wana ezoya ezongi nango makasi kasi awa lokola esangani malamu na mafuta l'huile omoni etikali kaka ata oningisi nde nini lokola mafuta mbila eyaka malili noki te lokola ekomi esika moko mafuta mbila mpe ezoya malili noki te. Donc oyo ekozala nini ekozala mwa mayele soki olingi osalela mafuta mbila na yo elalaka te okokosangisa ngo na mwa ndambu ya mafuta l'huile oyo elalaka te na moi boye. Ok, tosilisi awa. Donc mpona korapele kote biloko ya mosala tomoni emekeleli tuba ese bomoni mosala nango nde tosaleli awa tomoni entonnoir kiyungulu nani mulongosi oyo eza mulongosi tomoni beshe to kopo ya komekela tomoni molangi mulongosi to Erlenmeyer na français na lingala molangi mulongosi awa tomoni éprouvette graduée to kopo ya komekela oyo nde bazwelaka ba mesure. Ok, toyekoli kosangisa ekesana sangisa ekesana oyo sangisa esangana oyo pe sangisa esangana ezomona lokola mai kasi eza mai ya sukali oyo pe ezomona lokola mai kasi eza mai ya sukali. Ok, donc mpona lite ya lelo tosuki awa tokokontinue laboratoire na biso na lite ya oyo ekolanda tomonaki mpe ndenge nini mafuta mbila enyangwamaki mpe ndenge mai ezalaki mai ekomaki molinga. Ok, tosuki wana sikoyo soki moto asilisi kosala baexpérience na laboratoire esengeli na ye kobongisa biloko nyonso ezonga peto. Bomoni nalataki elamba pembe omoni lokola nasaleli bamafuta na banani soki nasalaki mwa bukebi te ekoki kotanga na
so na sali bokebi te ekoki kotanga na elamba yango wana omoni babengaka yango elamba ya elukelo to blouse ya laboratoire soki na kosepela boluka ndenge ya kosomba yango to kosalisa na bana ya coupe coutière comme ça moto na moto akozala na yango soko sisi kosala laboratoire na yo esengeli ozongisa esika osalaki peto on asalaki mofinuko ya mulangi ya sukali ya linzanza sukali na kangi linzanza sukali na ngai nazongisi malamu oyo naza penza susu na posa nango te donc esengeli na bwaka donc nakende ko bwaka yango na nini po na sukola mafuta oyo naza na posa nango na kotia yango na molangi na kopetola oyo esika nasalaki mosala na kopetola yango ezonga peto esengeli makambo ya chimie to ya biologie esengeli kosala yango na bopeto nyonso po tango so omona yo ozosala likambo esimbi te ozoyeba te pani esimbi te nzoka putulu moko elekaki na mopanzi eye na biloko nango ebebiseli yo makambo donc bopeto esengeli ezalaka mpenza na mosala na biso ya chimie